Mbote, mbote, mbote mingi na bana ya Congo. Mbote mingi ngawa bino Fumwetu Mvuluzi Kimbangu, l'envoyé spécial de Papa Simo Kimbangu. Nafandi na mboka Finlande, Helsinki. Esika oyo Papa Kimbangu asepele ko yako changai ko bomba ngai pona ko kisabilaka na ye. Lelo tozali le 25 8 mois 2019 na kati ya Europe, mboka bilaka, mboka mabombani. Esika oyo Papa Kimbangu abongisaki plan na ye po mokano ndenge preparaki avenir ya Congo pe arrivé na ye pour la deuxième indépendance. Esika iko bomba mubikisi otobengi roi divin na kombo ya Mfumwetu Mvuluzi Kimbangu. Poto banda masolo na biso ndenga bomesani to bondela mwa moke to kumisa kolo oya kilaki mokili oyo na puissance ya Christ. Na kombo ya Nzambe Tata pe nkolo Yesu Masia pe Tata Molimo Mosantu. Merci na mukolo lelo na kopesa nga pema na kopesa nga pe makasi na ya koswana bana ya Congo na ya koswana bana ya bilaka ya Papa Kimbangu na koswana bana oyo bazali kotambola na Molimo Mosantu ya Christ kata bombo ina bango. Nzambe merci kombono ekumisama. Ozali Nzambe obongo mite kata mokili oyo papa. Ngai moumbu na yo, ngai mosali na yo, ngai instrument na yo, ngai oyo oza kotambusa lolenge na yo moko kata mokili ya se ya masumu. Kasi Nzambe soko ozali Nzambe ya solo ya Simo Kimbangu, soki ozali Nzambe oyo ya Seigneur Jésus Christ, soko ozali Nzambe oyo Nzambe Tata ya solo, tikete papa na beleli yo, na beleli yo kibukonzino ya Christ ekita isika oyo, kibukonzino ya Christ elata nzoto oyo ya Mfumwetu Mvuluzi Kimbangu. Kibukonzi na yo oyo kitisanaki kolo Yesu mkolo ya batema Jean Baptiste. Kibukonzi na yo oyo kitilaki Papa Simo Kimbangu na nkamba. Kibukonzi na yo oyo kitilaki bantoma na yo nyonso bakitaka na mabele ya Congo pe na mokili mobimba. Nzambe papa na beleli yo na puissance ya Christ ozala kati na ngai présence na yo emonana na kombo ya Nzambe Tata kolo Yesu Masia pe Tata Molimo Mosantu Papa Kimbangu. Merci une fois encore na tomboli kombo na yo. Yo ozalaki Nzambe oyo kitaki nguya na yo kati ya Papa Diangenda, kati ya Papa Kisolokele pe kati ya Papa Diandungana. Yo ozali Nzambe oyo papa otambusaki bango na puissance divine du ciel ya feu ya tonnerre oyo elataki nzoto na bango na kombo puissant ya Seigneur Jésus Christ. Merci Nzambe mokeli likolo se papa présence na yo tangu nyonso kati ya bomoi na ngai ndenge na belelaka yo kozali Nzambe oyo nyonso ezali impure, oyo nyonso ezali serote liboso na yo Nzambe mokolo na mokolo de siècle ezalaka musika na ngai na kombo puissant ya Seigneur Jésus Christ. Merci Nzambe mokeli ya nyonso, ngai muumbu na yo, ngai mwana na yo, ngai instrument na yo na ekotalisa bana ya Congo
vérité na yo nzambe tikete na kombo ya molimo mosantu papa Kimbangu oya pesa ki biso première indépendance na kati ya mabele ya Congo ya solo tozwaki indépendance kasi totosaki mibeko na yete totambolaki na bosolo na yete kasi bilaka oya pesa ki na 1921 1922 1920 1944 yango lelo eza kokokisama na kati ya mokili na tango tozali tozokenda na 2021 kasi nzambe yo za nzambe Simon Kimbangu na beleli yo bilaka na yo ya deuxième indépendance yango de bana Congo baza ko nyokoma baza ko lela baza ko luka bilaka na yo ekokisama na kati ya mabele ya Congo na présence ya papa Kiangani na nkamba pe na présence ya roi divin na kombo ya mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu l'envoyé spécial ya papa Simon Kimbangu nzambe ngai muumbu na yo ngai mwana na yo ngai mosali na yo ngai instrument na yo nzambe na yebi kozali nzambo bongwa milite kata mokilo ya se ya masumu kasi tikete bilaka na ekokisama na kati ya nkamba na miso ya papa Honoré Ngwanda pe na miso ya papa Kiangani pe na miso ya princesse Kimbangu pe na miso ya mfumu wetu Kimbangu pe na miso ya mama Marie-José Lingomba pe ya mama Bibi pe ya mama Sidonie oyo ngai na belelaka oyo ngai na lingaka bilaka na yo nzambe ekokisama devant peuple congolais ya Kintwadi nzambe molimo mosantu nzambe ya nkembo nzambe yesengo nzambe oyo biso bana luto kokisa bilaka papa kamba ngai na maloba mkula lelo le 25 mois 2019 on a reçu un peuple congolais pour a solo na yo oyo pesaki papa Kimbangu na puissance à Christ oyo tambola kinango oyo fanda ikatsa bomo inaye na combo puissant ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth tiketo zwalo kumu nzambe na kombo ya nzambe tata kolo Yesu pe tata molimo mosa. Merci bana ya Congo, merci bana ya Congo. Ngai mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu lelo na ye liboso na bino na yebi ke bino nyonso bosepelaka na ngai pona vérité na tiaka bino na mesa ya solo toza bato ebele bantoma ebele baye na kati ya mokili batatolaka sango Simon Kimbangu batandolaka vérité ya Christ na kati ya mabele oyo ya Congo kasi na lelo oyo tomonaka changement mokote na mabele ya Congo biso nyonso mutu ezosala pasi biso nyonso tungisama esika nini vérité ya Congo tokozwa yango na kati ya mabele ya Congo pe vérité ya Congo tokozwa yango wapi na nzela ya papa Simon Kimbangu ngai mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu na yela kabino bele solo ngai mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu na yela kabino bele kaka vérité oyo ya molimo mo santu na bombela kabino te na tambolaka lolenge papa Kimbangu aza kotinda ngai na puissance ya Christ oyo lataki yo efande kata bomo inaye pwete yazali mutindami ya kolo Yesu kati ya mabele ya Congo mais vérité nyonso poto ye bango malamu esengeli olatisama na molimo mo santu ngana zonga katango nyonso na kati ya Biblia eza kotalisa biso lolenge bantoma batambolaki lokola Christ ndenge tomonaki na kati lisolo ya Biblia ezotalisa biso ke Nikodeme akenda kokutama na nkolo Yesu Masiya po ayokaki sango na ye mingi basololaki ayokaki sango mingi na makambo azosala alingaki ye boko approcher ye po mokili yinaki ye mokili elingaki ye te alobaki aza roi divin balobi tant mususu alingo botola kibukonzi ya politique ya royauté ya politique oyo ezaki na kati ya Rome na kati ya Israël Nikodeme akutanaki na ye akutani ayebisa tuni ye alobi maître ya solo toyebi makambo ozosala mutu moko takosala na mokili soko ozalaki docteur te
Mais kasi nkolo Yesu arépondaki Nicodème malamu alobi ke esengelo obotama na mai soko botami na mai ndoko mona bokonzi ya likolo. Ayeko yebise lisusu soko botami na molimo mosantu esengeli okota na bokonzi ya likolo. Soko botami na mai obotami pe na molimo mosantu okokisi maloba ya kolo Yesu ayebisaki Nicodème na kati ya Bible. Soki tozongi na kati ya mfumu wetu mukolo azwaki batemi ya mai eza lisolo na betelaki bandeko na nga na kati ya église ya Maranatha ke tala ndoto na loti nazwi bateme mais ciel elobi oza mwana na ngai yango na peso batema molimo mosantu. Lokola ba po bandima ngai bie bangi na besoin fona sala bana so batema mai na kendaki tokotaki veya 3 jours na ba pasteur jeune ba bandeko na nga papa Kalonji, papa Bivo, ba Mamati, ba Blandine Yembi, ba papa Paulin, ba Tuebene, ba bienvenue Wera, Mama Colette. To pasaki mabondeli na papa nanga Marcolino azalaki pe wana to sali veya 3 jours et comme mukolo ya bateme toke na mai ok nga na betelaka lisolo epai ya François Kalonji mukolo nazwaka bateme mwana mwasi moko azalaki pembeni na ngai ntango si elefungwamaki kombo na Rachel Poto de lumière utaki likolo ekitelaki ngai na voix ndenge elobaki na selka ndenge ya Bible na Matthieu 3 16 à 17 tokomi mokolo bateme wana grande surprise et je nazalaki na mai ngai na koti na mai natala pembeni na ngai mwana mwasi pe kombo Rachel Poto pembeni na ngai tango bazo baptiser nga na mai na maboko ya Eugène mukulu na ngambo mususu Marcolino na Rachel Poto na moni François alobi na libanda makambo mfumu wetu ayebisaki ngai ekokisami kaka ndenge ayebisaki ngai tala Rachel Poto aza pembeni na ye nazwaka na ndoto na nzota musuni pe ekokisami siko tozongi sikoyo bateme oya mai d'accord toke na batema molimo mosantu ndenge na yebisaka bino tango nyonso batema molimo mosantu puissance divinité bunzambe ekiteki na kati intercession na misu ya Marcolino azalaki ba Macolette ba Mamati ba Bivo ba Sylvie bazalaki Sylvie Bivo presque église intercession bazalaki wana puissance ya Saint-Esprit ekitelaki mfumu wetu epesaki tremblement 60 minutes ezalaki catastrophe mais discernement vraiment ezalaki te bamusu ba imaginaki na ndenge na bango masolo ya malukuta o banda ko na Finlande balubi esprit démoniaque bimi na nzoto na ye ok bayebaki te eza la puissance ya feu du Saint-Esprit ya tonnerre ekutaki na ciel ekitaki na nzoto na ngai nde nakomaki le 35 mois 2003 na ndaku ya ndeko na nga moko kimbangiste na tangaka kombo tango nyonso parce que na ngarabe preuve à l'appui na kombo ya Léon tolalaka na ndaku na ye na ndeko na nga Richard Elanga
na mwana ne Jocelyn to la kana ndako na ye ndi nazwaka première prophétie na ngai ya nkamba oyo bandimi nyonso ya kimbangiste bamona kinga balobi mfumu etu tozoluka yo babanda ko luko uta kala okenda wapi kota noki na mozole bazozela yo ngalobi oh minga nazana ngai nakenda wapi balobi to banda ko luko depuis kala kota na mozole ya papa Simon Kimbangu bandimi ya kimbangiste bakoti singa na kati ya mozole ya papa Simon Kimbangu na koti na kati wana na bandiko sambela na kati ya mozole ya papa Simon Kimbangu mais différence o ezali na bandimi nyonso bakotaka batu nyonso ba prophète nyonso bakotaka na kati ya mozole ya Simon Kimbangu basambelaka bafuka makapembeni ya nzoto ya Simon Kimbangu mais ngai na mati likolo ya nzoto ya Simon Kimbangu awa na tolo na ye na fukami likolo ya tolo na ye na chima boko likolo nazali kosambela nde ciel yaki kofungwama na moni Saint-Esprit ekiteli ngai na nzoto nazo tremble nzoto mubimba na puissance divine du ciel ya faire tonnerre nde tango na kiti na bimi libanda na moni milongo gauche droite koto basi koto mibali balati vert blanc baza koloba nini esprit ya Kimbangu ezongi suna mokili esprit ya Kimbangu ezongi na mokili kote musu baza koloba Kimbangu azongi na mokili Kimbangu azongi na mokili alleluya ozana kasi na nzela wana na bana koleka batandi ba maputa lokola Jésus akotaki na Jérusalem roi divin aza koleka botala esika roi divin botamaki na kati ya luselemi otobengi Nouvelle Jérusalem étape wana eleki na ye kokutana mwasi makambo esamaki na 2003 mais na 2004 na ekutana mama moko boye papa Paulin ozolandanga oyebi yango bien otindaki ngepe bandeko na yo na njili na komi kuna na tiki makambo na tikaki na ke esika ona bana kokende kotala leki na nga crépin natala papa mbokoli na ye na kutala na mama na ye paza leki na ngai papa bote na mwasi mususu na komi kuna na kuti papa mbokoli azobela na le temps na koti to fandi na bito sa prière mwa muke ndeko sala ki libondeli papa wana lobi ozala pasteur nga bité naza pasteur te naza mundimi simple mais naza na pasteur na ngai na église na assemblée na Maranatha na Finlande na Helsinki ayibisika dikambote mama moko azoya awa asambelaka mingi mama wana luka boza basala nzambe bokokutana bokosola mais mama wana azana kimpeva makasi ngape na fandi na salon toko solola na yoki na libanda mama moko atuntuki abano mpozo alo biko alo prophétiser mala moko ba ko bien babi ah mama moko azoloba libanda il paraît Kimbangu azana katanda kwa ah ngala na mama ngala za Kimbangu na bi ngaza nkombo na Kimbangu te na bimi libanda porte na tala bo mama ngwa ya fuka maliboso na ngai mama benga ngai Kimbangu kabite mama na za Kimbangu te telemba ayisinga yi molimo ezana nzoto na yo oye ndimi ko ya kofanda na nzoto na yo kombo nango Kimbangu mokili bazoluka bazwango bazokozwango te mais kaso zui grâce na miso ya Nzambe molimo ya Kimbangu eko late eko fanda na nzoto na yo oyo mokili bazoluka bato bazakoluka ya ndenge na ndenge bazozwa yango te mais yo zui grâce ah bon na te mama na libo papa est-ce que sambelo sa libonde na kata ndako ngabi mama te na sala ki prière habite au sambeli te Kimbangu asambela kandengo na te tozonga na ndako nde na zonga na kata ndako mama wana pe bandiko to bandiko sa louange to no glorifier Seigneur Jésus-Christ de Nazareth na kata mabondeli nde molimo ekiteli mfumu wetu ya tremblement ya nzoto ya makasi na moni mama wana azui kopo ya mai alobi mfumu wetu abi Kimbangu yaka zwa kopo ya mai oyo bondela yango ngabi ah abi zwa musapino simba mai sala prière na mai wana ayibisi ngai sokola tata oyo elongi na sokola elongi ayibisi pesa ya mela
na pesi ya meli ayebisi ngai pakola mai na lokolo na loboko esiki comme lokola paralysé na pakoli alobi ayebisi ngai tia loboko na mutu na zul papa wana na tia loboko na la prière tango molimo ekiti makasi na tremblement wana na combo puissant ya Seigneur Jésus-Christ to si prière et sili mama wana banoko tuna ngai makambo na nzambe bandaki ndenge nini na bandeko yebisa ye makambo nyonso ye ona sali awa na lota kango na mona kaona ndoto na bikisaka ba maladi ya ndenge na ndenge kasi na salela kango te mama ngo alobi banda lelo nzambe apesi yo musala ya kubikisa ba maladi nzambe muntu akotangisa yo eza muta mokili te eza pasteur te ezali songolo te me nzambe molimo mosantu ya Christ mutu kotangisa yo misala na yo nyonso ya kosala na kati ya mokili ndesika na bandaki sikoko yeba ke nzoka batangisaka mutu na molimo tango na zongi na Finlande nde na bandi pe kosambela batu mususu maladi oui kosambela ezali te soki etangamaki na kotilize mai na kotia mai na kozwa mai soki etangamaki na kotia mai te kaka na kosimbo na loboko boye na bandi prière ndenge nkolo Yesu na histoire ya nkolo Yesu ya oyo mwasi bana kutanga makila pendant 12 ans simbaki sultani na ye ndenge pe na bandoto na lotaka batu bazowela kosimba nzoto nanga bazo balobiko ndenge pe na lotaka na kosimba mutu na loboko boye nazo tremble pe mutu azulo biko ndenge asimbaki mwana ya kufaki pe mwana akikolamuka na loboko ndenge papa kimbango pe banda kosala ndenge pe nkolo Yesu abanda kosala ndenge biso toyoki ndenge tomona kana kata Bible ndenge histoire bakombela biso pe ndenge pe na mokili pe misala eza kosalema ndenge na mona ka ba pasteur nyonso ya Congo basala ka musala lokola papa na ngai oyo nazoka bandoto na ye mingi papa walesa na lotaka ye mingi musala salaka ndenge pe nzambe atalisanga na kati ya lingomba na ye pe na salaka musala wana pe na ndenge atalisanga papa kianga na kati ya nkamba asalaka musala kubikisa ba maladi ndenge pe ngape na kati ya nkamba na bikisa ka ba maladi kaka ndenge wana vraiment nzamba zwa lokumu yango a partir wana nde kozonga na ngai ya Congo nde le 12 4 mois 2004 na ndako papa Paulin nde tokutaki mabondeli ya 3 jours nde na yekubanda makombo ya politique o ya Congo ya kotalisa ngai Hippolyte Kanambe Levena Tuti mukolo nazoka prophétie wana batu bamona ngo blague na kati ya ndako ya papa Paulin nakanisi mama Blandine Yemi na pesi mbote na litonga na yo etonga no esiko zali na pesi me Marcolino mbote na pesi pe papa nanga pasteur Guy bino tozalaka wana na pesi papa Bivo na pesi papa François pe na pesi mama Colette moi c'est pasteur Mukulu bino pe bozalaka mukolo wana nazoka prophétie oyo na yebi makamba kimbangu kombo ya kimbangu mingi basepelaki nango te babana kokanisa ndenge ba masolo bayokaka kimbangu za diable za satan les esprits diaboliques tout consort mais banda lelo il faut boyeba ke kimbangu atambola na puissance à Christ kata moboyina ina nzoto na ye oyo puissance à Christ elatiye esengeli azwa révélation kimbangu soki nzambe alingi nzambe mutapesa kanyonso nzambe pe mutatalisaka kanyonso yango ba lui prophète nyonso koya na kata mukili oya solo nzambe atindi oyo tata nzambe atindi na kata mukili akozwa révélation ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth akozwa révélation ya Père Saint-Esprit kimbangu yende oyo kolo Yesu alobaki na kei patata kosenga mosungi mususu ezalaki kimbangu le Saint-Esprit oyo ngai fumotu nazana ba révélation ya batu mibale wana oyo baye kofanda besprit na bango eutaki na ciel na kati ya feu ya tonnerre eye kokota awa na poitrine ya fumotu mvuluzi kimbangu yango nde nazotalisa monena bonzambe ya Saint-Esprit oyo kimbanga lakaki roi divin oyo akoya esprit na ngai ekolata ye ekofanda kati na ye ekotambuse pe na vérité
nde papa Kimbangu ayi kobombanga na mboka ya Fela na révélation ya 1980 81 comme ça na zwaka na kata Congo na betela ki mama nga liso na bande ko na ngai mais lelo ça conclure na kata Europe na 2003 yango bo moni ngai na bundela kana vérité na kanisi to ki biso nyonso ba prophète belé babima na Congo ya bazana doctrine Kimbangu pe ya Christ lokola prophète Benjamin na zako yoka zako loba mingi na Congo pe na yoki lisusu ba pasteur ba sala nzambe belé ya ndenge na ndenge bazana l'église ya Kimbangu ba otatula Kimbangu lokola ba papa Mwanda Ntemi nazoka lokola ba papa na ngai oyo mususu kombo na ye ba papa Toli ba papa baza ebele na kata Congo oyo baza makamba Kimbangu mais ngai roi divin mais tozo luka le vrai roi divin oyo ako libérer Congo oyo ako pesa bana Congo révélation ya Congo oyo ako pesa bana Congo solo ya Kimbangu polobi Kimbangu kembo na ye gloire na ye divinité na ye et monana na kati ya Congo ngai mfumu wetu na mibimisi lokola Christ mibimisi ki na kata temple alobi l'esprit du Seigneur est sur moi le Seigneur m'a oint batu bandimaki ete po bayebaki Christ malamu azaki mwana Maria mwana Joseph baloko sakani longo bafingaka ye babenganaka ye eza pe lokola ngai mfumu wetu nalobi l'esprit du Seigneur est sur moi le Seigneur m'a oint mais bato tofanda na bango tolia na bango tolala na bango esika moko ndaku moko tokabula lipa na bango bato bayebi ngai nde na yaka na mboka Fela de Helsinki pe bayebiki nde na botama na Congo bakoma lelo bapasteur bakoma basala nzambe munene mais ese bakondimanga te po bayebi makambo bavantu tosala na bomwana mais likambo ya nzambe eza ya nzambe muto babengi ya nzambe atambula lokola mbinzo bomoni mbinzo tanga botamaka na lika na nzete aliaka makasa aliaka tambula na nzete mubimba za kolia ya lokola via mutu nde za koleka bomona ermo boye mbinzo akangami asika moko akangami akomela koki moko boye elokola tango mutu akomaka koki wana ezali nzambe mutu sikoyo aluki elongi ya nzambe mutu sikoyo abandi ko changer vie mutu alobona ke na tambolaki il faut na luka nzira mabondeli il faut na luka gloire ya Seigneur il faut na luka Christ il faut na luka nakeno kobata manzoto na ngai ko bata mesika Christ azali tango wana koki wana efandi tango ko pasuka nde molimo mosanto ekiteli mutu tango ko kitela wana siko bato ba oh comment mutu to yebaka ya zaka boye lelo a changé a comme prophète a comme mosala nzambe a comme mosakoli sero to yebaka ya zaka ndumba tala lelo a comme prophétesse sero to yebaka zaka ndoki sero to yebaka banda ko bomba batu sero zalaka scro tata oyo azalaka boye songolo azalaka boye c'est de vie échangée a comme na bilamba ya sika basantu ndenge to monaka papillon bozolula couleur tala papillon kitoko tala couleur ya kitoko ndenge vie ya mutu ezalaka tangu ba mutu abongwa maka nde tangu wana sikoyo nde tata nzambe akokomisi mwana na ya solo biso nyonso tozotama kata mokili tozabana nzambe kasi oui tozoluka tokoma bana ya nzambe ya molimo mosantu tozosala effort na mabondeli jeune prière kokomisa nzambe ko glorifier ko yembela ye tozosluka tokoma bana ya nzambe ya molimo mosantu menanu tokomite toza bana ya nzambe oyo tobotami na nzoto ya tata na mama na biso mais tokoma bana ya nzambe ya molimo ezali problème que sera difficile mabaku okotambola okweyo telemi ti Christ tango ezali tango kokoma mwana ya nzambe ndoko yeba sekele ya chambre ya papa na yo okoyeba chambre ya papa na yo ya solo oyo ya nzambe okoyeba chambre oyo
ah Emmanuel alalaka wa chambre, Moïse alalaka chambre, Elie alalaka chambre, papa Simon Kimbanga alalaka chambre, papa Diangenda alalaka chambre, papa Diangenda alalaka awa chambre, okomona maman qui pa vite fanda kawa chambre oyo bato batambo saki na molimo mosantu ya Christ na vie na bango elataka bango obana ko révéler komona bango bazo tiko ba message bazo l'action sala nzambe. C'est ça yango bozomona confusion ezalaka na ba pasteur otenga na lotaki musala nzambe moko akufa kala azopesanga musala ba pasteur mso ba nini eza esprit des morts. Mais ozozela mukolo na mukolo mona angelou ya mapapa ya kopesa yo musala ayaka te. Tout cela, enseignement spirituel, et ça très compliqué. Mais ça l'ensemble, tu n'as pas enseignement spirituel. Ce qui est, Nzambe a même qui on a le lingue na ye, ngai pe mfumwetu Nzambe a ko même na le lingue na ye. Papa Kabundu alesa Nzambe pa ko même na le lingue na ye. Papa nangai kangani Nzambe pa ko même na le lingue na ye. Mais lokola bango nyonso wana baza na puissance ya Christ kati na bango Nzambe nde ako révéler mutu na mutu yo kotambola lokola ye okotambola lokola Moïse yo kotambola lokola Eli yo kotambola lokola Kimbangu yo kotambola lokola maman Kipavita maman Nzinga Nzambe nde mutu akodlakisa esprit oye kitaka nini nde bakotambusa nde enseignement banozona mo limo lokola ngamfu mwetu. Oui, pourquoi va-t-elle s'en mambo ya mingi ya groupe de réveil? Mingi pourquoi va-t-elle s'en mambo ya nkamba ya molimo mosantu Kimbangu Nzambe aebitina. Mais lelo ngana yeli bino bana ya Congo problème ya Congo ezako régner lelo yo bana Congo bazako lela bana Congo ba matanga koti bana lelo Congo mayele sili ba politicien ba kombi lokola yeke bulu yeke kote li bango parce que comprendre te bakosala nini ngana yela kabino ba prophétie ya papa Simon Kimbangu na yela kabino ba prophétie ya bana Congo o Nzamba tali sangai tozui Jean-Pierre Mbemba ne bandela Jean-Pierre Mbemba na pesa na prophétie bon dibela kangaite bolubaki tête ne zabiente avant l'élection banda les 33 mois 2006 na bentela kabino ba Mbemba. Mais la remercier mingi muto ya ce qui le longa na zolo bakata ordinateur et ça papa nanga pasteur chrétien azana Finlande ayaka ko tikela ngai ba ordinateur alobi ah yo pe na makambo na ba professeur ba monde ma politique hein il paraît radio moko eza kuna kombo na chondo ah zwa na ko tikela yo ordinateur moi na ngai o bana ko sala ba mission na yebaka ordinateur te na yekolo ordinateur kaka na bakata ba mission kaka. Na bandi ko na chondo premier mutu oyo to sala na interview na radio chondo papa Mayenge Losako a partir aye na sala débat na pasteur moko boye na za pasteur te na za mondimi simple mais émission wana papa Mayenge ayebi ni ka féliciter ngai mais to zonga na émission na thème na biso ya Congo passe leki mingi batu balembi na banda ko prophétiser en 2006 makama ya Congo awa na Europe na tango wana prophète moko biminante pasteur moko tazo ma Congo azo prophétiser ma Congo même na Congo ba journaliste moko te o azo prophète moko azo prophétiser ma Congo bazalaka te bango nyonso bazalaka ka ah Hippolyte Kanambe Nzambe mutatindiye Hippolyte Kanambe akotonga Congo président à venir Hippolyte Kanambe le vrai Congolais père et mère Hippolyte Kanambe mais ngai tam na comme le 13 mois 2006 na yebisi bino lettre outin kamba balobi na lettre wana Hippolyte Kanambe azali mwana Désiré Kabila te père et mère
azali ni l'opposant à Désiré Kabila ni makila ya Désiré Kabila aza mupaya rwandais tuti bazui pouvoir ba pese pas Jean-Pierre Mbemba pour Jean-Pierre Mbemba azali mwana kolo mabele mais Jean-Pierre Mbemba tosaki ngai te na prophétie muso tosaki ngai te abulaki ngai asilikaki makasi pona nini asilikaki po ayebisinga na pongi pona nini bana Congo na bakimbangise bakenda kopona Hippolyte Kanambe ngana yebise te limbisa bango eza erreur esalemi baza bana ya Congo bandeko na yo asilikaki asiminzela akei na ye ngana yebise lokolo boyi kotosa maloba papa kimba on ekotikela yo pouvoir okozwa lisusu te omo bana Congo faut comprendre ngai ndasoki na pongi na loti yo na pime le pouvoir na kimunzoto musunu kozwa ngote po esprit kimbango za nzoto na ngai esprit de ngende za nzoto na ngai esprit papa kenga les na nzoto na ngai papa même na pime la ki pouvoir azuité papa tsekadi na bisa ko zape mu quantité na pesa ka mbote landa no ngwanda kiteti na ye place sukali to comme na tour lisusu bala singa yi fayulu to uta 2006 2011 2018 bala singa fayulu mais fayulu na moni ba pesa ki bu quantité kani ba boko na mawanyoso nyonso les États-Unis tozonga na ebandeli na mutoyo papa kimbango akenda kotika na nkamba na kombo ya Honoré Ngwanda tozonga na mutoyo balakisi ndenge na bana Congo na diaspora na ba resistance tous basanganaki babengani Hippolyte Kanambe azongi na Rwanda ba Rwandais nyonso babimi na Congo kombo na ye Honoré Ngwanda Nzambo tozonga epai na ye ngai nde mutu naza na vérité ya mabele ya Congo bana ya Congo na boite na mikolo oyo kolota ndoto pe balakisi Tshisekedi balakisi boy promesa te mais tozonga mutu ya bandaki première prophétie na kati ya diaspora na le 12/4 mois 2004 oyo bandaki première prophétie bapesaki ye Hippolyte Kanambe atie mukongo na bana ya Congo elingola kisaba ko yoka na bana Congo te ako faire souffrir bango ako nyokola bango 2006 le 33 mois 2006 balakisi bobenga lobi bobenga na ye asa mona Désiré Kabila te ako tangisa makila ako boma ako sopa ako boma ako bebisa mboka ako lelisa mabota toko sila mayele aye ko panza nde Congo asa Rwandais tuti le 2019 tout ça qu'on l'a monoko boka biso nyonso vérité faut moi tu simba ki vérité na boyi na ngai te bozo welela ba titre patata mais tolanda solo ezali wapi roi divin mutako yela bino solo ye papa kimbanga yo kobomba ye na kata diaspora poso afana na Congo kimba Kanambe nga bomba ye ndenge bakimisaki Jésus Christ babi kene na Egypte ti Hérode akokufa ndoko zonga ngai pe nakokita na Congo mukolo oyo ba Rwandais tuti Hippolyte Kanambe le venant mukolo bango nyonso bakolongwa na Congo mabele na makolo na ngai nyati aéroport anjili na kiti na zongi nazoko kisa devoir ya Christ asalaki akina en Egypte azongi ngape na bimaki na Congo na kozonga bana ya Congo naza clair na bino nazoko sa bino te pona nini ya prophétie mwana moko comme mon fils kadima azwaka ndoto na aéroport anjili tala batu batondi balati vert bana Congo batondi bazo c'est la roi divin basali 3 jours baola na aéroport anjili baozaka roi divin oyo apesaki prophétie oyo makambo sa Congo kokisamaki na yebisi bango kasi roi divin bozoluka azobisanga albineka lotaki ke sikoyo bazotuna ngai roi divin bozoluka mais zali ngai yo mfumo tu mvulusi kimbangu batoni na report anjili wana fils mutazwaki ndoto wana mais mwana mususu comme de Bosco
aloti susu ndoto na aéroport ya njili tala bato ndenge bazozela mfumu wetu mvulusu Kimbangu na aéroport ya njili le vrai prophète oyo Kimbangu alakaki akiti na Congo mpona nini baloti bandoto wana nyonso to susu la roi divin tokoyebe ndenge nini bakoyebe na bandoto nzambe ako révéler bato mususu bakoya ko témoigner tina nkamba Jésus Christ bato yo ba témoigner qui arrivé à ouin ya Messie ezalaki Siméon na prophétesse Anne bango batalisaki bango lolenge Christ akoya ndenge nini bakenda ko luka kuta na Christ roi divin pe tanga koya ata ba prophète ba bimi ebele na Congo nzambe akolotisa bandoto na bangunza batu nyonso molimo mosantu bakolota roi divin wana nde bakosakola ke mutoto banda kozela ye wana kombo na ye mfumu wetu mvuluzi Kimbangu yaona yebisaka bino boza makasi na mabondeli nzambe atalisa bino roi divin na Congo avant papa kenga na yamba na nkamba bino no bakibangiste esengeli bozo ba révélation ya roi divin bolota ye na bandoto nzambe Kimbanga lobela bino diangenda lobela bino Christ lobela bino nde bokoyeba ke makamu papa kenga na lobby za ya solo tolingi te lobby accomplissement roi divin na kati ya nkamba batu bayima ke bakimbangise bainvente mpona batombo l'église na bango papa kiangani atomboli kaka mfumu wetu mpo nini lokuma Kimbangu emata likolo te tolingi batu baya na bandoto ndenge bokendaka na nkamba na bandoto ya papa Kimbangu papa diangenda de lungana pe kisolokele bokokende pe na bandoto ya roi divin modeli wana to comme les keke oyo ya tangu ya roi divin papa Benjamin olobi mingi na landi yo na binterview na yo batu babima batu bimisa be ata 10 personnes babima ata 5 personnes babima oyo bazozo ba révélation na yo ya roi divin ya nkamba ndi nakondima yo eza bata mwana nsemi baya na ba révélation ya nkamba ya mwana nsemi nde nakondima bango ezala ta kombo ekimiye kombo na ekimiye papa nani na lobela dia na kata na vidéo na ngai yepe azana église des noirs na ye batu baso ba révélation na kata nkamba secret source ya nyonso na kata nkamba balota ye na kata nkamba na trône na kiangani bafandi pembeni neto zo ndelo boye batiko roi divango ye wana tika na mibimisa po soki na mibimisite mutu na mutu azoyela lolenge na ye ya makambo ya Congo yango mbutu eza na Congo bana Congo bazoy bati bakolanda nani bakoyokela nani bakotosa nani nga na ye kobimisa mutu oyo Kimbangu alobi tolanda na kombo ya papa Honoré Ngwanda po tozwa libération totale ya kati ya mabele ya Congo tika lelo na yebisa bino oyo etalisa bino ke Congo ezokende na kokufa to Congo ezokende na kopanzana to Congo ekotele malobi nani oyo tokolanda po to luka to libérer Congo na yebisaki bino na le 33 mois 2006 ndenge na yebisaki bino ke balobi to bengana politika nambe aza mona Désiré Kabila te tout consort akobebisa Congo aza rwandais ayeko panza Congo na yebisaki bino na bimission elekaki na ekozwa le 39 mois 2006 lettre utaki nkamba balobi kana baza mona Désiré Kabila te faut to chasser ye akende aza rwandais touti mais botala ba professeur 2006 oyo bon kadraki politika nambe bozingaki ye bopesaki ye lokumu bopesaki ye oyo bokopesa te mais tala lelo oyo apesi bino merci bapesa na mbwa botala oyo politika nambe lelo oyo apesi bino merci bapesa na mbwa asisi peuple na koboma
asisi peuple na koboma akomo panza mboka siko lelo bokoloba nini lelo yo c'est que to benga na Hippolyte Kanambe na Congo to comme le 13/7 mois 2017 ndenge na yebisaki bino ba Rwandais ba koti na Congo na bangombe na basi na bana na ba voiture biloko na bango lelo 2019 to sali wapi lelo yo eza accomplissement ba Rwandais ba ko fanda libela ba epo ba bimasu na Congo te ba epo ba dita mamboke koma ya bango ya libela ngana yo mwana Congo telema to benga na ba Rwandais to benga to balaye bango na kati ya Congo ba bima ba kele na mboka na bango ba zonga to ko fanda na bango sika moko te to comme le 7-8 mois 2007 na yebisaka bino guerre na kati ya Congo na kati ya Kinshasa massacre Kinshasa ba bebisi yango pa Kanambe mais soki bozo comprendre te Kingakati esika Kanambe afandi si ba Rwandais kuna lelo nazoka il paraît ba côté mususu kinkole kuna ba côté mususu ba mabele Kanambe alingi azwa asangisa yango e comme place na boka bangombe te akobokola azokotsa ba Rwandais bakofanda kuna jour ya attaque ya kata Kinshasa ndako batwana ba uta kuna bako attaquer Kinshasa et c'est clair Kanambe azo préparer balkanisation Congo Kanambe azo préparer Congo lo bien panzana prophétie oyo na yebisa kabino bien Congo ko panzana yango nde mbule kobeta mabeleza ko pasuka yango Kanambe azo préparer mwana ya Congo telema pourquoi Kimbanga pesi biso honorer Rwanda pourquoi telisi honorer Rwanda to landaye pour to libérer Congo totalement na nyoso Mbemba a obéir en 2006 Tshisekedi a obéir en 2011 2018 lelo yo Fayulu ba yibi ki bu continuer pas ya Félix Tshilombo avec complicité na Hippolyte Kanambe ponini Congo lelo epanzana to zonga et pas ya mwana okibanga pesi biso po to bunda na résistance ya solo to libérer mabele ya Congo to comme 2 mois 2008 ndena yebisaki bino na kata ndaku Hippolyte azako boma azako sasa na munduki batu bazoko bimba fenêtre bazoko kima peuple azako kima basolo bazako kima botala armée le nde ekobi 2019 botala peuple azako lela batu bazoko kima batu bazoko teka mboka pona bomengo pona bozui prophétie ya Kimbangu to zonga le vena tout ya koya na kati ya Congo akosangana na mwana Congo bakosala ki amitié wana eko marché te bakofaire souffrir peuple boye peuple akolela peuple akosouffrir kasi na puissance éternelle de tout puissant bana Congo bakosilika bakosepela te oyo nyonso koleka na misère wana bakobenga na bango mwana Congo basangana Hippolyte Kanambe o basali alliance ezali Félix Tshilombo yende ekoteka Congo ekoteka peuple congolais Kimbangu azana raison na prophétie na ye kasi dirigeant toi dit sitanga koya na puissance éternelle d'être puissant yende akosangana bana bilaka pour ba chasser politique Kanambe ba benga na ba Rwandais no sanga sa Congo ezali honorer Rwanda nzambe kasi première indépendance ezalaki malamu ya ba Belge mise 60 ba benga na ki bango bakendaki. Mais deuxième indépendance, et la catastrophe, misère, makile kosopana, bako kufa, passe, et qu'on la souka, yango tozoko ken deuxième indépendance totale. Et zali prophétie à Kimbangu, muto yela bino prophétie que ote babundate, nzamba kosala, babundate. Non, prophétie Kimbangu si apesa ki yango boko bunda, boko benga na Hippolyte Kanambe. Boko benga na ba Rwandais tout par force na makile ko sopa na ba mbeli minduki boko bunda boko simba ba arme na maboko ezali prophétie Kimbangu tikala biso et ça conclure mwana Congo telema bundela mboka na yo prophétie le 14-12 mois 2008 bazotalisa bandundu ba Rwandais bafandi na bandundu nazomona Ruberwa Kanambe Kunda Batua, Kagame, bafandi na bandundu, batondami na bandundu, na armée na bandundu, bazotalisa Kinshasa.
soki bo tapi tapi ba koti Kinshasa ba take Kinshasa mais yango to so vivre lelo yo bangombe nyoso bazo kota wana côté bangombe bazo kotela ne côté armée ya Kanambe zo ke ndiko fanda fumu eto azo yipsa bino makambo oya ya zui ya 2008 a cheli bino na 2019 na lekina ba radio ebele na sakoni na tambo na ba radio mais batu bando ndimangate babi mutuna ye eza malamu te bandi konaka ba radio lelo to suki wapi hein to suki wapi lelo yo bondimi ngai papa et pas face tika molimo fona kimia to sona makambo ebele na démontrer ebele papa et pas face lelo to suki wapi papa wari matingu oza ba prophétie na pesa ya papa Honoré Ngwanda na makambo mususu kimbangu yo za témoin batelango au témoigner un jour na miso peuple congolais ngai na tika bilembo tango nyonso ko kisama boko pesa témoignage pour que na table la vérité na bomba kateke ote ta mususu eso ke simbite mokile ko sekangai so ke simbite te na yebi o eza kati na ngai na yebi molimo a Christ oya kimbango e fandi kati na ngai na yebi yango malamu yango na chaka vérité na mesa pour peuple eyoka peuple landa na kosakate na uche défi na musala nzambe mokote na ko défi na zo démontrer kimbango na ko démontrer puissance à Saint-Esprit à kimbango kata mokili pour ba yeba arriver à roi divin mutakoya na vérité ya kimbango bana ya Congo to comme les 7 8 6 mois 2009 bazotali sangai basoda batondi kivu mubimba bakangi yango yango to so vivre le 2019 Kanambe mission yela ki angwana tokena Rwanda Kagame azo recruter ba jeunes militaires ba utu nyonso azo ba utu presque ba utu na ba utu bakena kata armée ba ko fanda na Congo po bilongi biso na bango sense kokala mwa muke ba fanda kuna ba bi ba Congo lobi longo ba zomboka na ba bi ba congolais botala plan nyonso na kimbango azo révéler mfumo wetu mvulusi kimbango mais siko bino botosa nini mwana Congo fongola mutu na yo tala si mesiko uti zonga moto na icheli bino vérité na mesa tant baka vérité ça na boko na ngai yango nazo yitali sabino mambo ya Kanambe hein le 12/7 mois 2009 na kata nkamba papa Diangenda bengani Kanambe asonga na mboka ne Rwanda pourquoi papa Diangenda bengana ki pourquoi bengani na nkamba liko monita baby simboka yo nyoso mondimi ya papa Diangenda mondimi nyoso kimbango ya mwana Congo bengana Kanambe to sa parole ya roi divin to sa parole ya mfumu wetu mvulusi kimbango yeli bino Congolais nyoso to bengana Hippolyte Kanambe to comme le 12 mois 2009 bazo telesa ngai tala basoda bazo kitana ba bus tala basoda bazo panzana ba ba ke Kasai ba ba ke Shaba ba ba ke Bakongo ba ba ke Équateur azo panza basoda mboka nyonso tala mission ya mutu oyo soi-disant ba pasteur ba sali nzambe ba prophète ba bishop ba kombo to pesa kana mukili ndenge na ndenge bo pesa ki prophétie ya Hippolyte Kanambe akotonga Congo akobongisa Congo président Bilaka mwana Désiré Kabila yeyo bo moni siko place to suki fumuta kebise ki bino 2006 to kolela mono kwa mboka to konyokwa ma mwana za mwana na biso te to benga na ye association de pasteurs tale loko bosali nazana lettre kimbanga pesa inga pona bino association de pasteurs à Congo boteki Congo bo trahir Congo bokena ça de martyrs combien de fois de ba prière combien de fois bomoni bana ba bomi mboka za basala nzambe ba bomi mboka bangonde oyo peuple yokelaka esika ba politique bazo kota na sima na bino
Bino to bomi mboka Congo sur les bébés dit bino ba prophétie na bino ya lokuta ba prophétie na bino ya mbongo ba prophétie ya lokumu ba prophétie ya ko ya tout ça bandimi yango bomi Congo. C'est ça, c'est clair. C'est clair. Moi na Congo telema bundila mabele na yo. Le 16 juillet 2009 balakisi ngai Papa Kiangani asundoli politika nambe. Ayiniye abaye ponenga bebisi Congo. Ah, sikoyo Papa Kiangani aza vivant, azotala ngai, aza koyoka ngai. Bakimbangiste, bakimangiminusa kimbangiste. Pourquoi Papa Kiangani ayiniki politika nambe? Abengani na Congo pona nini? Alingi disukomona ete pona nini? Mwana Congo histoire comme da suka. Ngana yo 2019 toke na 2021. Hippolyte kan futo bengani na Congo. Soto bengani na Congo te. Maloba nanga mfumu etu Burundi mayango. Prophétie kimbanga pesinga yi Burundi mango lobby. Le 19 juillet 2009. Awa ba sode belé bazo kota na Congo. Bafai na Congo, to comme le 30 10 mois 2009 Désiré Kabila za na kanda makasi na zo lotaye. A botoli politique kanambe munduki pe bengani na Congo. Zoba place uta. Oza mwana na ngaite. Oza mwana na ngaite. Bima na mboka oyo. Ba botoli munduki ki i politique kanamba banolo ba na Rwanda. Azuna mwasi na ye ba komi ko kende. C'est clair. Asa mona Désiré Kabila te. Asa mona Désiré Kabila te. Vérité à mona yelibino. To comme le premier 10 mois 2010 c'est na msaibino. Papa Kimbangu akenda kinkamba. Amemi mfumu wetu mvulusi Kimbangu. Amemi papa Honoré Ngwanda aketika ina nkamba. Aketika bangomba ina nkamba. Ayebisi Papa Kiangani neko tikolo batumi bale oyo. Roi divin yeyo. Roi divin yeyo. Mukonzi oyo ngai na bongisi mukonzi oyo ngai na poni oya kocha pe oya kocha kimia oya kocha peuple congolais Honoré Ngwanda azala pembe na yo kasi na peso mfumu wetu Mvulusi Kimbangu azala pembe no Papa Kiangani asuona misala na kata lingumba mais mfumu wetu pe koya kofanda kaka boete pembe no Papa Kiangani il faut signe moko il faut la kisama Fumu wetu Kimbangu akoya na nkamba aya kobala princesse na kobala princesse wana nda kufana na trône Kimbangu. Ah bon bino nyonso ba roi divin bimi na Congo Papa Benjamin batu nyonso bo bimi na Congo toi déjà bata Kimbangu soki na kata nkambo bali princesse te ezali yo roi divin te yango mfumu wetu mission spéciale azanango yango wana il faut Fumwetu roi divin face à l'alliance na makila ya biologique ya Simon Kimbangu eza ndenge wana nde akokisa prophétie ya roi divin de comme le 7 10 mois 2010 balakisi congolais nyonso na kati ya Congo mbemba ba parti politique nyonso ya Congo même yo Fayulu bosali ba document bozo signé contrat na Papa Honoré Ngwanda na apparaît bozo l'alliance na bato résistance pour la kubengana Hippolyte kana bazo mboka na Congo na Rwanda mwana ya Congo tokele pa Honoré Ngwanda to sala alliance na ye to bengana Hippolyte Kanambe to panda réseau tuti to panda alliance oyo Kanambe na Félix Tshilombo Basali na kata Congo pour to libérer Congo. Ezaki nga wabino mfumu wetu Mvulusi Kimbangu na talisi bino solo ya Papa Kimbangu nega sengi nga na yo front na yo etalo Honoré Ngwanda tozana mbikisi musute tozana mulakisi nzela musute nzeleza mulayi totamboli ngomba tokiti ba mai tokoti bisobe banzube mbula epai pona tozwa libération ya Congo. Papa Ngwanda lobi mfumu wetu porte wana ozana ngo fongola na zana ngo toke kero fongola porte wana